Jemima Ibele alobi awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa ba information ndenge esengeli. Ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Era yaka ko, era yaka s'il te plaît. Tesili. Alongola nini? Alongola nini? Alongola casquette. Ah, nani te nazolongola te malili. Malili. Mwana alongola eza te malili. Leader mutabeli. Nolongola fo de te nde nini leader mutabeli nolongola elamba nini malili. Tatai na ngai, tatai na ngai. Poto awa ningisi poto. Bakali. Bakali na otika na ngai. Era ye. Era ye. Oyo marraine. Oyo marraine. Kasi ex Kari. Kari. Era era. Mon petit. Ex Kari. Bisous, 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 bisous. Karina Lela Era Po bazongana. Yodi yoka Karine. Po bazongana. Ozo question devant ba caméra. Olimbisa Era ou pas? Olimbisa. Bo alimbisa Era, non pozo question devant ba caméra. Olimbisa. Nde bokabwanaki. Nde bokabwanaki. Olimbisa ye. Bana bolingo mitema na bango basungi yo. Eh, bana basu et puis neti bakokana. Parce que bana kaza era za kuke ka. Bobanda Bapesa imoko. mo batempe te. Bo era ndalonga Suisse anda otelema kuna France te mbala mo Belgique. A une semaine andaka Karine. Era kabalaka era komaka nganda na nganda. Ka bazongani lelo tozongisi bango. Yo omoni era okokoke. Era alai na jeep na ye ntango ayoki kaka Karine aye. Bapesa na ye code. A seconde chance. Karine mpe asusola abenge te okende alingi bakende te. Abiso amoni era te okende te. Yango ya bolingo 3 mois na esili ti. Bolingo contrat. Bolingo contrat esili. Karine osali ya bien. Okenda na bango kaka na bacontrat bongo. Tout oyo so. Soazi bakali. Émission esila te pa. Kasanga. Ok. Ah, la baronne a dit La mignonne. Bakali mwana wa. Ya nene image. Nana nyonso bacha pene na toke wapi? To Saint Denis tokotisi nde tokotisaka wana mwa nini apres tozongi boye. Oui, zela, zela, Yo. Nga mo sécurité ah ba chef kutu te maman, t'inquiète, nga mo nazali. Yann, Azar. Donc, c'est pas possible. Yann, Azar. Oyebisa oyo baolanda biso na monde entier, donc toza wana toujours devant Adidas Arena. Donc bientôt là, makambo eza héroïne na le seul et l'unique, le véritable code ya Willy Musheni. Ya Willy Musheni asombi ba billet te, président. Asombi te. Likambo te. Tena déjà. Yo ba challenge eza. Ya Willy asibizola otala. Ko ba beso asombi ka batindi mbala moko. Na comprenez déjà que osala boulot te. Nayebi. Ka nde ezalaka. Alobi Vega wasimbisi passeport. Oyebomaka pa Anse ilunga kaka avone ilunga. Anavandi, naluki, natali kombo nanga, namoni yango te. Nga nafingi bato mingi, kombo nanga namoni yango te. Kombo nanga namoni yango na Voyage Arena. Oyebi nga mpena nafandi boye, natali, otangi kombo ya motu te. Ebele balali te, mosusu bakondi yango. Balobaka elikya na motu, moto akufa, totanga elikya na Nzambe. Mais président, ondira ambassade mpe ya na leki na biso asala théâtre, kabi bilamba na ye, natangi komba motu. Esika oyo nano okei, tokei kokaba bilamba, aza na atikala ya moto akalaka na robe. Yo oyebi nga makila mabe, so natangi kombo. Émission ebandi mbala. Nayebelake bato ya théâtre ebele bakoya, mais toya. Toyoka bato ya théâtre ebele bakoya. Nani aza? Malila. Yo tanga ye banani? Mama to. Bango longola bana mama. Mama to. Tika ye mabuta otanga. Bato te olingi ete te, mais bato oyebaki kaso ye so aye te, eza problème te, sotanga. Oyebaki ka oya, yo omonaki na ambassade obini, elingi oloba te. So obini na orchestre, to eza lokola soki obini fo bamema yo na poto, obini na so bafutaka kaka kwanga. Te, maintenant esili te, babi toseka non te, juin ezali. Rendez-vous eza le 13 juillet. Nga mpe naza na Maribel tesimbelenga, malgré bozolobela te na diaspora oyo eza chaîne na ngai, donc bino tout, olongwa na Toulouse na yo. Rendez-vous, ngai mpe na kobenga presse, tokutana kuna na conférence de presse le 13 juillet. Bato tu barefred ngunda o batedis o banelka bafosset, conférence de presse, nasolola na bino makambo ndenge ekoleka. Conférence de presse ezali, tokobengaka bapresse, tokoya mpo tosolola le 13 juillet. Nabengi bato baya na Maribel awa, bakoya kobina kuna, eza koseka. Koseka. Koseka mpe eza important na vie ya bato. Mwa nde tozosala boye, malgré bato batikali bazolela na Kinshasa, mais faut mpe toseka. Nani andimaki? Loba, loba. Nasala na TikTok. Wana kasi ya bandoko na yo. La baronne Karine Mokonzi. Voilà. Gauloise, Gauloise. Eh. Toujours papa Hervé Adidas. Na suka wapi na ma ya fe na nga. Ya Gola. Ya fe. Ya Sheta. Ya fe lelo. Jésus de nuance. Na suka wapi o. Babi double arena. Eh mamu. Obaki tia date. Abimisi no 41. Esalama mpa moto nyonso te. Babi abeti lokola double zenith. Mamu wana ya na wenge. Toujours. Fierté ya wenge. Epesa lokumu. Ya fe. Ya fe. Ya Gola. Papa na Tatiana. Gola. Ya fe. Mobali ya aigle. Jean. Voilà lelo babi mutu nyonso tu adida re agola babi adida gola. Adida gola de tokende tokende tokoteloka ngo tosapeka mwa tembe. Tane bakokata bango moko kuna alayi. Double stade de martyr bobomi artiste. Akende abeta abeta star ya mboka. Ok, ya fe, ale ba bonne chance, makambo to eleka kitoko kitoko, donc nyonso. Wenge ne tombera jamais. Toujours, voilà, ya fe. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.